makamoyo ya kuchia muswari le tete na ba mama. Yo tata uku kote nanda kwa nzambe na ikotite. Mama uku kote nanda kwa nzambe na mutu pamba te. Mwana mwasi nyonsu tu. Pamba te mutu na biso makasi. Memi soko na kati nanda kwa na yo. Lata kitambala na yo. Eza nesese. Oyibite tango papa kuye na yo. Oyibite. Na kukote naka batwebele. Na libanda. Soko kote na yenda kwa nzambe te. Ati mutu pamba. Biso te. Biso makimbangi se normalement. Il faut toujours aller à la maison de la maison. Et si on a tout, on a tout.